Simo asala salukiangi mululendo mululendo Tata Simo asala salukiangi mululendo mululendo Kuna ikuna mazuba sikoti zipangiza mengakaluze idyakakwe Kuna ikuna mazuba sikoti zipangiza mengakaluze idyakakwe Mululendo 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 iboka kwizina Mululendo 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 iboka kwizina Kulutendele kuna batu bakumaza ezipangiza mengakaluze idyakakwe Mululendo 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 iboka kwizina Mululendo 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 iboka kwizina Onkembo Watata Simo uziete Onkembo Onkembo Watata Simo uziete Onkembo Watata Simo uziete Onkembo tala nkembo Watata Simo uziete Alleluia, Alleluia, Alleluia Papa Simo Kimbangu Molimo Santu Ekembo uzetele Alleluia, Alleluia Alleluia Papa Simo Kimbangu Molimo Santu Ekembo uzetele Ata botie bakale ekosimba te Papa fongola botie bakale ekosimba te Papa fongola Likolo ya yo mabele ya yo Papa fongola likolo ya yo mabele ya yo Papa fongola makololo Papa yozali Nzambe Petro ya ndongo ya kili kaito silo kufude Yesu Kristo. Fokuisa kakuisa kansinza karibu na tozayako. Kaina kuntako na peko katika inzeiko. Fikami kamikoni. Petro tosilo silu tumweni momeso. Yati itata simoni kimbabu kyaka. Ntilo ye, ntilo ye ntilo. Nzambi ya ngolo seila mvu ya mvu. Mbangu za zo yati kwa ndugu yati sana zo. Ebibuku bibinyanyasa mumoko mani byabewa. Luvuvu mulupitititile litomba. Yati ukutubana aliyani inza. Kasoma kako onso kukakalina. Ibukena, ibukana kalina. Jeka tulombe kwa sele tuanzake tutata makabela. Kwa tupewa kwa Bwana kwa Tusamba. Entsambu za Mfumu wetu Yesu Kristo, yezola kwa Nzambi wa seditu, ye untwa mwanda velela bika kalanga yetu tuka kwa yelemvu, seye mwane mwanda velela. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Tata pasteur nde moto ateyaki biso. Abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko, mikanda na ye ya suka. Toyokaki tobomba, tosalela mpo na mokolo wana tobika. Lelo eza mokolo ya kokanisa mpo na tata na biso. Eza mokolo ya mabondeli. Mutu na mutu o aye awa mpo azwa oyo tokokende nango mpo na lobiko na biso nyonso. Papa asalaki mosala, toloba bapapa bango nyonso basalaki mosala monene. Papa ntango asali asali na 90 alobi azwi diplome na ye. Bo toyebi kaka ke moto soki azwi diplome alongi na mosala na ye oyo ayelaki. Esengo mingi mpe ezalaki, b'echec ezalaki te. Mingi nde atikelaki biso ya malamu na malamu na malamu. Na 91 abimisaki mingi mpo oyo ekozala na biso libela kino ayambaki bapasteur nyonso, bakonzi nyonso ya lingomba bazalaki esika moko, baliaki mpe eloko, bakangamaki bafoto. Mingi baza na biso lisusu te, me mingi mpe bazali oyo bazalaka na ntango wana, na badate wana nyonso mpe ezalaki kaka na centre d'accueil. Mpo na kolobaki ete oyo nyonso atikelaki biso yango nde tozali kosalela. Eza lingomba ya Tata Molimo Santu. Tobebisa te. Toyebi ke tolati nzoto. Nzoto mpe ezalaka na makambo mingi. Yango tolobaki te ya molimo eleka. Po nzoto ezala moke. Papa na date wana bien toloba na 91 yebisaka mpe bakonzi bo rehabilite tata kasi bobimisi ye na boloko te. Esalamaki te, ye moko alobi ah likambo te, tomoni yango te kasi Après 20 ans ekosalama. C'est vrai totikali komona yango. Papa Mfuma Mbanza akei, biso totikali na 2011 esalami. Elakisi ke nzela toza kolanda makambo na ye nyonso tosalela yango, tobosana te. Yango tozotindama ya kotonga Yelusalemi. Lokola tolati nzoto bakoloba ah, bango nyonso kaka nkamba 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 makambo nyonso nkamba nkamba. Toyebi na biso ezolobama mingi, kasi wana lokola ekomi banzoto. Mpo na nini nionso nkamba, nkamba, nkamba? Mokili mobimba toyebi ke ekoya na nkamba. Nzambe apesi biso makasi. Musée yango wana oyo tolobi ke 2021 le 6 avril 100 ans ya lingomba. Kote wana tolongi mpo mbongo tozali kotinda na nkamba mosala na yango emonani. Tosuki wana te, bongo etikali kamba ekozala kokota kobima kota mopaya soki aye liboso elongi te me libumu. Mopaya soki aye butu ezali moto fo alala. Totonga mpe bandako bato bakolala. Tomoni lelo mwata mwati senge elakisi ke mokonzi ya batioko elembo ya liboso batiaki batongi ndako ndako wana tomoni yango biso nyonso tosepeli tolobi na bango lokola tosepeli bobongisela biso ya mibale yango lelo tomoni mwata mwati senge mokonzi ya batioko mpona kobakisa bandako Ana fete ya musee esepelisaki biso, bakonzi minene minene balalaki kuna, surtout suite ya gouverneur. Esoki bango basalaka te, yango wana tolobi biso nyonso toza na programme botongani oselemi ntina ezali Pamba te Papa Mfuma Longo alobaki bolingo, mibeko, misala ndenge tolandi yango na discours eza na ntina. Soki olingi olonga, omonana ete ozali mwana ya Nzambe na makambo misato wana ya bolingo, mibeko, misala oyo Tata Molimo Santo to bapapa batindi biso avant bakende. Soki oza na bolingo, lokumu ekomonana. Ah, moto wana ntuka tolongolaka ye, aza na bolingo ya solo. Mpo na misala oyo Moize azwaki, ye moko Nzambe apesaki yango, ye moko mpe moto akomaki yango na moto, ye moko Tata Nzambe. Mais to negligeaka mingi malgré toza na bonzoto mais ah, kanisa nano ah, soki osali boye ah. Mpo na nini soki okufi baange mibale nde bakoya koyamba yo? Baange mibale, moko ya Satana, moko ya Nzambe. Ya Satana akoya, oh, moto na ngai. Ya Nzambe akoya te, aza moto na ngai, akoma moto na ngai ya yo susu te. Kasi asalaki boye, masumu asalaki yango yabi te, atubelaki, ah, akomi récupéré. Ba ange mibale Nzambe asalelaka mingi, Gabriel, Mikael. Soki omoni ya Satan, danger, okepa ya Satan. Soki omoni ya Nzambe, ah, zala sûr que obiki. Yango balobaka te bolingo, mibeko mpe misala. Misala lelo toza kotonga lingomba ya Tata Molimo Santu. Na 21 batunaki ye na bamindele, tondimi mosala na yo, kasi oza na mbongo te. Okotonga lingomba na nini? Ye alobi, Mbongo na ngai ezali bato. Mingi mpe bafongola motema soki balobi, ah, mosala boye ezosalama mbangu, nyonso aza nango bapesi. Nayebi ntina parce que Molimo Santo alobaki na yo yango, mbongo na nga ezali bato. Misala nde yango ezokotongama, kamba nde ezokotongama mpona mbongo. Misala wana nde ata na likambo moko Nzambe akokanisela yo. Mingi tozolala nzala, me oyo ezosengama na ngomba ezozanga te, ata ya moke ezozanga nango te. Volonté toza komona yango, misala mpe eza kosalama. Yango wana botongi ya Yelusaleme. Nkunga mya mbasi lubonga tusatambola makanda manza oyo bakouta epai na epai. Nzembo si eyembama banda kala. Ta mutu moko ayebi yango aya koyemba. Papa Saïd soki azali ye ya banzembo azala makasi. Kunga mya mbasi lubonga. Tusa matambola makanda manza. Eh, nani akotindaka bango? Nkolo Yesu. Ukutu onzakasa kaluvilaka na dioko. Tobosana yango te. Tozotonga nkamba, makambo ezali ebele. Bamosusu tozobosana, bamosusu tozolandela yango te, bamosusu balobi ah, trop c'est trop. Mpe makambo yango eza kowumela. Be bazopesa biso ta ntango tochange. Kochange wana ezali nini? Nikodeme ye azokende komona Nkolo Yesu na butu. Nganga Nzambe ya monene Nikodeme me akomona Nzambe na Nkolo Yesu na butu. Mpo Nkolo alobi ete kobotama mbala ya mibale. Nikodeme ntango atunaki Nkolo Yesu, mpo nabika nasala nini? Botama mbotama ya mibale, nazonga na libumu ya bamama bie ndenge nini? Te, bongwana. Toyoka nzembo yango balobaka na biso tobongwana. Enkunga mya mbasi nubonga nusatambula makanda manza oyisu okunugonza kesa kenuvilakana kue eh, nkunga mya mbasi nubonga nakoyemba nga moko soko mpe kobolanda bolanda eh, nkunga mya mbasi nubonga nusatambula makanda manza O Yesu kunugonza kesa kenuvilaka nako nusatambula makanda manza o Yesu kunugonza kesa kenuvilaka nako. Na lingala elingi koloba boye: Boyemba banzembo ya baanjelu, bokoyamba mabota manso ya mokili. Yesu nde ye akosangisa bino, bobosana ata moke te. Seke kwiza mufundise zula ye makanda maonso manza muna mana kanulungisila senwa vuva menamo ye makanda maonso manza muna mana kanulungisila senwa vuva menamo. Alingi koya kosambisa mokili na mabota manso ya mokili na bilaka oyo apesaki bino. Bobosana te. Enkunga miava ntinu bonga nusayimbidila Nzambi ose nukalanga yo unkabu kenuvilakanako nusayimbidila Nzambi ose nukalanga yo unkabu kenuvilakanako. Boyemba banzembo awa na mokili, bobosana te. Boyemba banzembo, Yesu nde ye moto akosangisa bino, bokoki kobosana te. Enkunga mya zulu nubonga, enkunga mya zulu nubonga, nusayimbidila Nzambi ose, kadio yandi kunuvuluzanga, kenuvilakanako, nusayimbidila Nzambi ose, kadi yandio kunuvuluzanga, kenuvilakanako. Boyema banzembo ya likolo, ya awa te, ya likolo. Boyemba banzembo ya likolo, Yesu nde akosangisa bino, bokoki kobosana te. Nasisi bo na kombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santu. Amen. Kende kovanda na yo, merci. Elakisi ke bokasi nde yango wana, force molimo azali kosala biba nzoto na biso mpe endima ezala kole. Papa soki alobaki bongo, soki asalaki bongo, manso oyo asalaki elakisi ke ata azali te, biso tokotikala kosala. Tomona yango likambo ya pamba te. Devoir oyo lingomba apesa yo, telemela yango makasi, osali yango makasi. Po devoir ya moto na moto bapesaka na lingomba, soki oza makasi te, mosala ya pamba ozosala. Lero okokufa, bakotuna yo eloko na yo ezali te. Yango balobaka ke obandeli na molimo, silisa na molimo. Kasi obandi malamu, osilisi na bonzoto, wana eke nile, pasi ya pamba. Ba devoir bapesaka biso, tolataka yango, tosalaka makasi, tolongaka na yango. Papa aza sire. Mpo na nini ntango atiki biso balobi bino Biso tobanda komona bino mais bino bobanda komona biso te. Peut-etre ndoto, vision omoni bango, sinon te bango nde babanda komona biso. Kasi ntango baza komona biso, biso mpe tosalaka malamu. Soki ozobebisa bango batali, ah babebisi esika wana, babongisi te. Mais yo okoyeba te ke bango bamonaki deja si obebisaki. Yango ntango toyaka na Nkamba, bongisaka ndenge Nzambe alingaka. Ezali te awa kobunda, koswana, kobakana, kolandela makambo to oyo Nzambe asepeli nango te. Alors Okobima pe zero tango ozobima yo okanisi ke oke nango awa otikaki kobebisa okeyi oza na eloko te mingi toyoki nzembo. Mabota nyonso bakoya. Me na kala baza kobenga bamingizila, bamingizila ba oyo tozomema ngambo. Nkolo moto alobaki yango ke mabota nyonso bakoya. Soki ozoloba na bango mingizila, alo biso tozotikala maboko pamba. Elo makambo nyonso eza nécessaire. Nzambe moto alingaki bongo bato baya, bakoko na biso mpe bandimaka baya na bango baya. Me oyo tozobotama ntango oyo tokomi kobenga bato nyonso bamingizila, wana nde mabe. Lelo mokolo monene ya mabondeli mpe ya kokanisa oyo toprofitaka nsinsani ya makasi mpo bato ntango baye nsinsani esalama mpo na botongi ya Yerusalemi. Nzembo moko moto etikali o mboka Nkamba alongi na ye jejeki wana eza nécessaire parce que Nkamba azali kolonga, alongi na ye, bapapa balongaki malamu mpe biso tolonga. Motuna, pardon, malgré toza na ndako ya Nzambe, tokolonga mpe tokolonga te. Voilà, assurance o mboka Nkamba. Merci Jésus-Christ. Nyonso wana esalamalaki awa na mboka Nkamba. Bibembe esekwaka, bibosono batelemaki, oyo bamonaka te baza komona. Nyonso wana esalamaki awa na Nkamba. Yango balobi alongi na ye. Ntango oyo ezali ntango na yo na biso toprofite na nyonso bazotinda biso na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Bika twakubika moko twatonda lusiku musu ya lusia musu lwa Nzambi ya moyo munkumbu ase ye mwana etata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela. Attention compagnie, amis de gauche à droite, alignement. À gauche à droite, front. Alignement. En place, repos. Musique, garde à vous. En place, pour. Gardez à vous. Pour le salut. Salut. Tata Simoni Kimbangu Kiamani. Fumalongo, Fumalibo. Bivuka bya nzitusu, bikumamani mkuvana nkembo ye nzitusu. Yimunya, Tata Fumalongo. Tukulombele bakafulu ya tabula nzitusu. Mpungi anditusuka tata fumalo. Fixe. Équipe Tata, à vous l'exercice. Attention compagnie. À gauche, gauche. Pour les préparatifs du défilé d'honneur.